Elenge kitoko, otondanaki na lofundu, tala sikoyo ozangi lifuti na lola. Mbote mama pasteur. Ah, tolingi kosolola na yo mwa moke na oyo etali misala na niveau ya paroisse ya Nzoko. Pamba te lelo mokolo ya mardi 18 décembre, esengeli bobanda batravaux na bino ya botongi mur, pamba te mur oyo mwa mikolo ebele esali, nakanisi plus d'une année, totongaka yango te. Kasi est-ce ya solo mpenza okoloba biso ke mur yango ekotongama, bokobanda ya solo batravaux na mokolo ya lelo, to ezali kaka maloba ndenge toyebaka bato mingi baloba, kasi soki ekomi mpona koleka na baacte, tomonaka na biso clair te? Mama pasteur, yanola biso na esika wana. Na nkombo ya tata Kisolokele, na nkombo ya papa dia Lungana, na nkombo ya papa Yenda Kuntima, mama Mulike wanga molobeli na biso, natelemaki devant bambangi ya likolo na bambangi ya se, nalobaki le 18 décembre il faut todémarrer mosala ya mur na biso. Lelo na ntongo nakendeki, nasali prière, nasali ndenge balakisa biso. Eloko eza kotraîner, kasika sikoyo mutu totindaki sable, soki sable ekɔtaka awa, nsima ezali sable, moto ezozaka biloko tu ezali. Donc lelo démarrage esalami. Démarrage ekosalema yango ya solo mpenza? Ya solo, ekosalema. Mama, yo oyebi ke biso boyo tozalaka bato ya tembe, soki namoni na nga te mpo na ndima eza pasi. Kozala Saint Thomas te. Mama, bato mpe baloba ekosalema, kasi esalama nango te. Kasi wana soki balobaki, bazalaki sûr te. Ngai naza sûr, naza na ba béret rouge na ba béret vert na ngai, donc bafantassins bayali, nazali sûr na kati ya paroisse ya Nzoko. Nzoko ye! Oye, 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 oye! Ezalaki na bongo ebele. Ezalaki na bongo ebele. Tango yango yo. Tango yango yo, tango yango yo. Mama ye. Mama ye. Ah, namoni mpe papa pasteur aza wana, lokola ye aza témoin esika tozosala likambo oyo, tuna ye mpe mituna, impression na ye soki ezali nini. Papa, yaka nanu. Ya solo mama, tokosona biso na papa pasteur, likambo eza te. Mais mama, biso toyokaka ke yo ozalaka mpenza mama ya misala, mama ya misala, pamba te ata biso bajournaliste tozalaka bato ya mwa tembe. Mais atako biso bajournaliste tozalaka bato ya tembe, kasi ntango mosusu moyen ya kosala tembe ezalaka nango lisusu te. Stratégie nini yo ozalaka na yango mpo na komema bato ete bazala ya solo mpenza mpenza na nsima na yo? Stratégie na ngai oyo papa Simo Kimbangu Kiangani alakisa ngai: olingi okende liboso, zala makasi na mosala. Yango wana papa alobaka kisaluki ya Nzambe makesaki sosanga, veut dire ngai nalingaka bangwa luzololo ya mbote, bavolontaire. Volontaire ezali kaka te ke groupe de volontaire, mais biso baso tozali ya toza bavolontaire ya papa Simo Kimbangu Kiangani. Donc ngai nalobaka, nalingaka soki nalobi bamama e batate e, biso nyonso tosimba 2000 2000. Ngai nazalaka liboso, il faut nabimisa nanu 2000 nanga mpo baloba e, mais ye alobaka kaka ye moko, atiaka te. Ngai epai nanga ndenge wana te nga. Le rendez-vous de donner mpo na recevoir. Le rendez-vous de donner mpo na recevoir. Soki opesaka te, opesaka moke, bakopesa moke. Soki opesaka ya mingi, bakopesa yo ya mingi. Donc ngai nazalaka na esika wana mpo biso ndenge papa Simon Kimbangu Kiangani alobaki na biso, mama oke kuna mpo na kovanda te, mpo na kolala pongi te, kasi mpo na kosala misala. Biso il faut tosala sisa kibili. Soki otiki elembo te yo pasteur, donc osali mosala moko ya malonga te. Yango wana papa, eloko na koyebisa yo, tozala makasi na mabondeli ndenge aza koloba. Tolingi mutu nyonso azala na mwa 1000 francs na maboko, mwa 2000, mwa 3000, mwa 5000. Lokola tosali lancement, esuki kaka na lancement te, il faut mosala econtinue. Tosilisa, toza mosala ebele, biro eza malamu te, faut tobongisa biro. Toza na balatrine ya malamu te, faut tobongisa balatrine. Ndako ya Nzambe eswenta, il faut tobongisa. Donc yango wana ekopesa wa na biro paroissial oyo ngai nazali komema. Yango wana papa, tolobi boye, mbela epesami na mwana nyonso oyo abengami kimbangisi ya nzoko kaka te, ezala ya paroisse ni paroisse. Alobi ngai nalingi nakende komisa kombo na ngai kuna, nzela ezali ya polele. Oya na biso na 10 000 tozwi, oya na 5 000 tozwi, soki oye na 100 000 tokoboya, tokoboya te. Soki omemi biso camion ya sable, tokoboya, tokoboya te. Donc nsima toza nango posa mpo misala ezali ebele na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosala. Amen. Amen. Papa pasteur, mbote na yo. Mbote papa journaliste. Kombo na yo nani papa? Mingi bamonaka yo kaka ntango tozalaka na plateau de 15 ans, osaka mwa bagrimace moko boye, bato bakomprenaka na bango te, to ozosakanaka to ozoluka kosimba ba araignée to nini, toyebi te. Kombo na yo nani papa pasteur? Kombo na ngai révérend Mobulu Jean-Marie. Jean-Marie. Mais tomonaka yo mingi na plateau de 15 ans, osalaka ba biloko moko lokola mwa bagrimace, lokola mwa basigne. Yango elakisi nini papa? Ya solo, nde bomonaka nga na plateau de 15 ans, nazali na bagroupe moko oyo babengaka basulu. Na kati ya basulu, nde tomonaka basulu wana, bamosusu babenga bango bamalentendant. Bamalentendant wana akoyoka, mais akoyoka mpenza bien te. Bamosusu basourd profond, ata kutu i ayoka te. Oyo bakategori wana, bango nyonso wana tobenga bango kaka, bango nyonso baza basourd. Alors na mosala oyo ndenge omonaka, donc naza kointerprete par rapport na oyo baza koloba na kati ya ndako ya Nzambe, mateyi ngai naza kointerprete mpo na bango bacomprendre parole oyo eza kobima kuna na prédicateur, soit na pasteur ou bien na diacre. Alors donc na mosala wana, yango wana bapesanga mokumba ya niveau international kuna na Nkamba. Donc nazali na comité ya baconseillers généraux, en même temps chargé de mission pour la personne vivant avec handicap awa na Congo. Mosala yango tobenga yango mosala, est-ce que mpenza okende kelasi mpona koyekola yango to oimprovisaka no kaka boye? Parce que ntango mosusu tofandaka mpe na ba malentendant na bandako na biso, to tokutanaka na bango, kasi ntango mosusu bozoloba na ndenge kaka ya basine, ye mpe ayoki, yo mpe oyoki. Est-ce que mpenza yo okendeki na kelasi mpona koyekola to osalaka no kaka ba improvisation moko boye lokola bato nyonso basalaka? Mosala ngo eza mosala moko ya pasi. Soki oyekoli te, moye osala mosala wana te ekozala te, pamba te ezali lekole moko. Yekola, osili yango, ozwi formation, nde esika sikoyo. Pamba te nasala na institut de mosusu, nazwaka formation, ozwi baformation, nde Tata Nzambe lokola ezaka mokano na ye. Nasali mpe mosala wana. Donc nazali ye nasali mosala, nakozela retraite na baveugle, nasali na basuku 5 ans avant nakende retraite. Allez. Moi, je croyais que c'était déjà ouvert. Donc awa nazali awa, nga moko nalobaka nakoma na ngaka naza handicapé. Donc boloba te ndeko nalobaka boye, wana ezali monde na ngai. Ozala ebosono, ozala aveugle, ozala sourd, ozala oyo babengaka handicapé. Donc nazali wana nde famille na ngai. Na mama, likambo ememi biso awa na paroisse ya Nzoko na mokolo mwa lelo, oyi kokuta paroisse ndenge nini? Papa journaliste, nasepeli mingi mpona motuna na yo wana. Paroisse ya Nzoko, kala bakambi bazalaka, mouvement mpe ezalaka, kasi na ntango wana babengaka, baponaka mama Mbala, aza kaka diaconesse. Alors lera ye awa, alors na biso bapasteur na bato nyonso, bandimi nyonso, toningani, tolobi: "Ah, mais kuna makambo nini kuna ezoleka kuna?" Alors ndenge toza koyona, oyo baza koyoka, oyo toza koyoka, oyo tomoni, en tout cas tomoni ke azali mpenza soda mpiko. Amérité. Amérité. Alors na ndenge na bompiko na ye wana, ezali ya kokamwa te lelo soki asalaki lokola dimanche toya kosambela awa, bato 15 ayaki awa. Nga lokola esika basourds bakendeki, lokola biso nyonso basourds nyonso tosanganaka na plateau de 15 heures, mais baza na baparoisse na bango, mais culte na biso ezalaka toujours na plateau de 15 heures. Donc ezala dimanche, ezala na fête, tosangana biso na plateau de 15 heures, pamba te wana ezali nde centre na biso. Alors apesi communiqué na ye awa, Mambala alobi mardi tokosala awa. Donc yango nde oye. Nga azali. Oye kosala Saint Thomas, oye mpona kotala soki ya solo to lokuta. Ngai mpona ye kotala mosala, likambo wana motu ezalaki te, mais nazalaki na rendez-vous na motu, nakoma awa mpe nayebiki mosala ezali awa. Alors tunaki na bapasteur awuti kosala basha, ye aza kokota, ngai mpe naza kokota. Donc Nzambe kaka tanyaki ndenge wana ke tokutana bongo. Makambo oyo eza koleka awa, nga nazala nzeneneke na ye. Olobi likambo moko na oyo etali plateau de 15 ans Nzoko, ndenge asalaki na mokolo ya eyenga oyo euti koleka. Esengeli okoka koyeba to batéléspectateur na biso bakoka koyeba ete plateau ezali paroisse moko ya monene, ndenge biso tobengaka yango awa na Congo Brazzaville. Ezali une paroisse oyo ekoki komela ata deux ou trois fois paroisse ya Nzoko. Mais na mosala oyo esalamaki na mokolo ya eyenga, yo omonaki ndenge nini? Omonaki prestation ya mama pasteur na bana na ye ya Nzoko lolenge nini? Papa journaliste, ezali ka moko ya kokamwa. Ngai moko mpe nakamwaki, ezala basourds tozalaki kuna bakamwaki, epamba te nayebi ndenge mama wana azalaka na molende. Alors nde balobi te Nzoko aza nano na 300, plateau moze na ba 500. Alors namoni, ah, oyo likambo ya kokamwa. Mais na mbala moko lere mama Marie José, mama pasteur, atombolaka mosapi, alobi: "Tokonyata bango." Alors na ntango badasuki, c'est-à-dire biso bato nyonso, même papa Victoire, révérend Victoire, chargé de mission, akamwaki ye moko, ezala papa secrétaire national akamwe. Donc ndenge tolobaka lokola bamatch. Bamikili ya minene ebetaka ba football, oyo babetaka ndembo. Soki bamoni ke exemple lokola France akobeta na la Chine, koloba kaka Bachinois bayebi ndembo te, mais bamelisi mpe pema na la France, okomona 1-0 kaka mpe omona 2-1. La France akolobaki awa nga so natie molende te, nakolokota. Donc nde yango wana, malgré nani Patele 15 aganyaki, mais soki totali te Nzoko par rapport na population na ye, amérité bapoint na ye. Tobeti yaka keba. Donc nde gouvernement esepesaki biso mingi. Donc toi journaliste, voilà motuna na yo oyo etuni ngai mpona makambo elekaki mokolo mwa yenga. Mbote na yo, papa secrétaire. Mbote, papa journaliste. Est-ce que okoki ko se présenter moke? Ngai kombo na ngai ezali papa Emani, mais nom ezali papa Kashala. Donc je m'appelle monsieur to papa Kashala Emani, nazali secrétaire na bureau paroissial ya Nzoko, nazali secrétaire ya UJK ya Nzoko, nazali Nkwamazai ya Masolo Mandombe, nazali étudiant, donc l'un des étudiants kimbanguistes. Et je crois que voilà nde présentation oyo nakoki kopesa epai na bino. Limbisa nga, likanisi moko eyeli ngai, mais je préfère que ezala une personne neutre oyo azali te na kati ya bureau paroissial akoka koyanola ngai, pamba te généralement biso bato, on aime tirer la couverture de notre côté. Nani aza mondimi ya kamwa kala na kati ya paroisse oyo ya Nzoko? Atombola mosapi, ngai napese motuna. Mama, nkombo na yo nani? Merci, papa journaliste. Nabengaki na nkombo ya mama Ntwaswani Anne Siamina. D'accord. Depuis mama pasteur azali na bino, yo omoni ndenge nini? Est-ce que azali kotambwisa malamu? Est-ce que paroisse ezongi na nsima? Est-ce que bolembu eyali? Est-ce que yo loba, parce que soki natuni epai ya bureau paroissial to na ndeko na ye pasteur, ye akoloba kaka non, tout va bien, alors que ntango mosusu ndako ezozika na nsima, kasi akoloba kaka tout va bien. Yo fidèle ya Nzoko, mondimi ya paroisse ya Nzoko, okanisi nini na mosala mama pasteur to na présence to contribution ya mama pasteur katikati na bino bana ya Nzoko? Merci, papa, mpona kopesa nga motuna wana. Mama pasteur, na ngai personnellement, nayebi te na mitema ya bandeko mosusu, batata to bamama, mais na ngai azali mpenza mama motindami ya sikisiki. Batindaki ye na papa Simon Kimbangu Kiangani ye moko, Molimo Santu, mpe ye mpe andimaki liloba wana ke ayaki na Nzoko mpona kobikisa milimu ya bana ya Nzoko. Bute na mosala na ye mpe bambela na ye nde eloko moko eza wana nde biso bandimi toza komizongisa na nsima. Bamosusu tozali kolanda mbela na ye, bamosusu basalaka kaka bongo, kaka ni ye moto akoya kosala nini. Na ntango oyo biso tokomi, vraiment, na ntango oyo biso tokomi, bato bazali kaka koloba ete tozali baza kaka na tembe, na doute. Ezali, papa, badoute ezali mingi, balekani wana kaka ye, mais oyo bakondima, bakondima. Nalobi yango liboso ke azali mpenza motindami ya papa Molimo Santo, papa Simon Kimbangu Kiangani ye moko, mpe ye moto ayokaki mbela wana. Kote batindaki ye ke kende boye na nzoko, kende kolamusa bana ya nzoko. Azobelela sukasuka na ye azokita ti na ba cellule mpo na kolengisa, mpo na kolamusa, mpo na kobelela oyo tokoki kotika, oyo tokoki kosalela. Donc vraiment na ngai moko ndenge nalobi yango personnellement, soki tondimeli ye te, soki tolingi lobiko, ifale tondimela mama oyo. Me soki tondimi te, totikali nsima, ekozala bozoba na biso moko. Nakanisi mwa moke papa nazwi ni wana. Mama, namoni yo oza lokola mawa mawa, lokola soki yo ozotia tembe na oyo mama auti koloba. Yo olobi nini? Papa journaliste, nalingi koloba nini? Nayebi na nga lingala te, nayebi na nga français te, nayebi na nga mukutuba te. Nga nayebi kaka kikongo oyo nga nazo. Loba na kikongo, pamba te on ne peut pas être kimbanguiste et ne pas comprendre la langue Congo. Sami tele mama nswaso nini akelika, nini nyakelika, nyakelika yandi watulwaku nzoko ya beto mobungula nki mobungula kavumbula nzoko bungula nki nzoko ya bana swiswiswi. Donc kazangula nzoko. Kazangula nzoko, nzoko ya futu manta muzulu kafutu bana mouvement kuna wa ndama. Est-ce que makambo yango ya solo ezomonana katikati ya bino? Donc azozangula nzoko to azolalisa nzoko to azali kokunda nzoko? Tata, vraiment nkatiki na nango katuta nango kamuzulu katata, donc katetu totelemi, totelemi na telema kabeto basonyako bakaka mpaka batasa bakaka batakwikilako kabana beheci batakwikila bezaba batazaba akelika mama muzulu kata nango na nzoko yali na swi ka vraiment mama bakajigishi kwako nzoko tibasonitokani. Ah, vraiment, ah, vraiment, ah, vraiment mbotetele twa exemple ya mazuji ya tyalumingu vraiment. Anani wa zaidi otibweka shitalwaka muntu ya faso. Ntango mosusu bodefaki na bino kaka kodefa. Kodefa te, kodefa te, kodefa te, papa. Ntango mosusu ezalaki nde bozokende kotia, bozozongisa, bozobenda lisusu, bozotia ndenge ba. Kabasanga abunako, kabasanga abunako beto katudefange toko jina kwa situgananga itala chiki mbeleke vungula mama kasabo kulima na kwenda muselulu zaza soni mukweseni shinsani mutu baka mutu kutakasa mama susuka tula tumona ngati musama defa. Tata, vraiment kakuna sama defa. Tata ukwabena nani vraiment. Fokole kwako. Fokole tata. Mukumba nani? Mukumba papa Simo Kimbangu Kiangani, se ye mwana, ye mwana vele. Utonde. Ye kaka, ye kaka, ye kaka kakuna ali akwankaka akayanga. Papa secrétaire, nalingi kozonga epai na yo. Oui, papa. Soki okoki kozwa ebonga na yo. Merci. Oza na kati ya bureau paroissial na mama Marie José Mbala, mama pasteur. Oui. Est ce que okoki koyebisa biso bapoint fort na ye oyo ezali kosala ke paroisse ya Nzoko ekoka ko se relever? Pamba te ezalaki paroisse moko ekomaki lokola balobaka na kikongo kisakananu. Donc bato nyonso bazalaki koya, babeti na bango nzoko. Soki baye kosala nsinsa ya jumelage, ezali sûr déjà bandimi mpe bazalaki na bango démoralisé déjà que non, biso bakogani na bango biso. Donc yo okoki koloba nini, les points forts, les points faibles, pourquoi pas? Comme ça ye mpe ayeba esika oyo ezali point faible na nga, fona travaille yango po ete tozala makasi. Merci, papa journaliste. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Centre, miso na matoi eza baorgane moko ezali vraiment important mingi na nzoto ya moto, mpo à travers miso okomona baréalisation, à travers matoi okoyoka bapromesse, okoyoka matei mpe makambo ya ndenge na ndenge. Ngai en tant que lisu to porte parole ya bureau paroissial vers bandimi mpe ya bandimi vers bureau paroissial, remarque. Soki qualité oyo ya kitoko nakoki koloba, oyo biso nyonso ndenge tozali awa na matoi na biso na miso na biso bazali koyeba yango, ezali détermination. Nous avons une pasteur très déterminée. À part détermination, alingaka na ye défaite te. Donc ye défaite ezali lokola injure mpo na ye. Ye alobaka ke soni ezali kaka moyibi te. Soki baganye yo na ndako na yo ezalaka soni. Koganye ekoki kozala, mais bomoni kaka ke bon match wana en fait eke nango kaka match nul, mais bon tala kaka mpona kobongisa, mpona koevite ba querelle to nini, etiki yango bongo. Mais sinon alingi défaite te. Likambo ya misato wana nyonso nazopesa eza bakalite. Point ya misato ezali que azalaka toujours la première dans la motivation. Soki ezali azotinda biso ke tosalela ntinsani, moto ya liboso abimisaka mbongo ya ntinsani ye. Donc elle prêche par l'exemple. Elle prêche par l'exemple. Pas trop de mots, mais les actes. Ni yango wana tozali komona na mama, yango wana mpe mwa bato mibale misato une tierce personne oyo bazalaki komona yango lokola liseki, mpo mama azalaki na paroisse ya Zonde, tozalaki koyoka, mais comme tozalaki komona mpenza te, tondimelaki mpe te. Mais awa ke tozalaki tozoyoka mpe tozomona, tondimi, tomoni ke oui, ba objectif, détermination na application, la mise en œuvre ya makambo oyo ye azali koloba e permettre biso ke tozala na nsima na ye, topesa ye maboko mpo réussite emona. Sikoyo na comportement ya bandeko na biso boyo bazalaki kosalaka le tour ya nzoko, konyata, kobeta bakondo, tokoma deja tokomaka bajoue na bango. Lelo eza na baparoisse mosusu bazobanga kokwea na pula nzoko, mpo soki akwei na pula nzoko akoyokisa masoni. Kasi nzoko ezali paroisse ya moke. Eh ben oui, qu'elle soit grande ou petite, nzoko ekomi grande équipe. Donc amati na division A. Ekomi na D1. Soki baaffronte nzoko, azali na forte chance ya koéchouer. Soki aganye nde asepeli. Kosepela ya plateau de 15 ans vis-à-vis ya nzoko ezali kosepela moko boye neti plateau abundi na moninga na ye grande paroisse lokola Talangai, lokola Zonde to lokola Bakongo, mais aye kobunda na nzoko. Donc ezali lokola papa ya 20 ans, Oui, 25 ans, abeti mwana 10 ans. Abudi, abeti mwana 10 ans et puis asepeli quoi. Évidemment. Ya solo wana. Yango wana batata na biso na bamama na biso, biso boyo tozali awa avec cet objectif là de plaire à sa divinité Simon Kimbangu Kiangani à travers bato oyo azali kotindela biso na ntina ya mosala. Tolemba te, topesa ye maboko mpo mapamboli eyaka au prix de l'effort. Prix de l'effort. Hein? Donc na ndenge oyo ozali kosalela, na makasi oyo ozali komipesela, ndenge na lolenge wana okozwela lifuti. Nakanisi mpona wana mpenza actuellement nzoko tozali ya kotelema, mpe tozali kolengisa, tozali kobangisa. Tokozonga mwa moke epai na yo moko mama pasteur. Tolingi koyeba par rapport na etumba oyo ya dimanche passé, oyo biso nyonso ata biso ba journaliste mpe tosepelaki makasi, bien que plateau de 15 ans agagnaki na ye, mais est-ce que olobi que ekosuka ka boye to posa na yo ezali ete ata match retour moko eyala boye katikati na yo na plateau de 15 ans? Papa, soki mpona ngai il faut match retour moko ezala pour une confirmation. Ah, ezalaki kaka par hasard, mais ngai namoni lokola ezali par hasard te, ezali Nzambe nde abongisaki. Premier match tobetaka na plateau, na plateau biso tosalaka 900. Limbisanga mama pasteur, bandimi ya nzoko boza awa, c'est vrai que bozali bino nyonso te, kasi ka mwa échantillon. Est-ce que déjà na bantinsani bo atteindre déjà montant wana 900 000? Nani akopesa nga réponse? Te, avant mama pasteur aya, bansinsani oyo boza kosala depuis ba bientôt 5 ans to 3 ans to bon, combien d'années? Est ce que bosi bo atteindre montant wana ya 900 000? Mais montant makasi oyo bino bozali kozwa na ntango ya kala ezalaki boni à peu près? Ntango bosali mpenza, botoki mpenza ya makasi. Bon, nakoki koloba boye, soki tozongi nsima, tozwaki bamontant ya mwa élevé na ntango wana tozalaki na papa pasteur Debena, oyo ayaki kofongola soirée. Premier pasteur ayaki awa mpona kofongola ya soirée ezalaki papa Debena. Meme ndako oyo totongaka yango kaka na 100 franc moko ya soirée. Elakisi na ntango wana bandimi baza quand même ebele. Vraiment, tozalaki ebele. Sikoyo na bandimi wana toyaki kopanzana na temps de guerre. Na temps de guerre bandimi bapanzanaki, comme attaque ezalaki mingi, bakendeki na ngambo ya Djwe, mingi bakendeki na baparoisse ya Plateau to ya nini oyo. Donc comme baguerre ezalaki, bandimi bapanzanaki, totikalaki kaka moke. Na nsima wana montant wana ya mwa élevé eyaki kokweya. Donc na bapasteur oyo bayaki nsima ya papa Debena, bamontant élevé ezalaki lisusu te mpo na ntinsani, parce que totikalaki lisusu mingi te. Donc na bango nyonso baleki, au moins leur papa namonaki mwa élèvement moke na ngai mpo na papa. Papa Nzuzi. Papa Mba. Papa Banzuzi, mais papa Mba, voilà, papa Mba Albert, ye mpe azalaki makasi lokola mama pasteur oyo toza na ye. Misalaka meme bandimi bazalaki ko, mais mingi na ntango wana oyo nalobeli liboso ya papa, na nsima ya baguerre, mingi bazwaki bamikanda oyo bapesaka biso ya Transfert. Transfert. Bakendeki na bango. Esengeli toka koloba na batéléspectateur que paroisse ya Nzoko ezwamaki na secteur moko oyo bitumba ezalaki makasi depuis au moins 93. Baguerre nyonso oyo ezali kolekana na mboka na biso, notamment na ville capitale na biso, na Brazzaville, paroisse ya Nzoko ezali affectée en ce sens que bazone de combat ezalaka mingi na basecteur oyo. Donc yango wana mama alobi ete bandimi mingi bazalaki na paroisse ya Nzoko basili kokende baparoisse mosusu. Cela est vrai, pamba te soki tomoni baeffectif ya paroisse ya Nzoko na mokolo ya malelo, ezali vraiment ya kokita. Deuxième chose, eloko epanzaki lisusu bandimi ni kokabwana oyo tokabwanaki na lingomba na deux parties. Ozoloba makambo ya résolution? Voilà. D'accord. Bamosusu bake na 20, mingi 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 oyo toyebi yango bakende na l wana. Donc makambo mibale nde ekitisaki mwa moke Nzoko. Mais oyo totikalaki, tolobaki ke ekweya na moi, ekweya na butu, biso kaka Nzoko. Donc vraiment eyaki kokita moke na likambo wana, baguerre ya leta ekwei, guerre lisusu ya biso moko na kati ya lingomba ekwei, surtout wana oyo totikalaki awa. Na baguerre wana elekaki ya leta, bayaki kobima lisusu na guerre ya compte ya église mpo na cause ya résolution. Donc à partir ya wana quand même, mais na niveau oyo tokomi ya mama Mbala Marie José, mama pasteur, en tout cas motivation ekomi lisusu makasi. Donc elike na biso ezali ke papa akozongisa paroisse na biso ya Nzoko, akozongisa yango ndenge ezalaki, mpo tozali kokamwa meme na examen de conscience. Soki ovandi boye, baparoisse ebele ezali awa, mais papa aye kopona kaka Nzoko mpo bandimi basalaka babeko to. Motu ya lingomba eyaka kovandela na nzoko kolela epai na ye. À peu près ekamusaki biso, mais eza makambo na ye ya biso te, ya biso mpe ya ye te. Donc toza na elikya sikoyo ke akozongisa nzoko na biso ndenge paroisse na biso ya nzoko ndenge ezalaka liboso. Oyo ezwaki liboso lokumu na papa Debena, meme tosombaki ngombe awa ekendeki Kudulu. Ni kuna bapesaki lokumu mingi ekoma na plateau de 15 ans ezalaki danger. Na ntango wana boza kosala bantinsa na dollar. Ya 100 francs kaka, 100 francs kaka. Donc tozalaki koleka na ba do dollar. Soki alobi bongo. D'accord. Mais quand même cette fois-ci vraiment Nzambe azwa lokumu. Ye moko Papa Molimo Santu azwa lokumu ndenge atindeli biso mama, apesa ye lisusu makasi ya koleka, mapamboli esopana na kati ya libota na ye na bana na ye na ye moko. Nalingi ko nalingi kopesa bino motuna uh, na bino nyonso bandimi bozali awa. Ya solo Motu ya machine bolobi ezali kitoko. Motu ya machine ezali kobenda bino malamu. Est-ce que katikati na bino ba mama, ba tata bokondima mpenza kozala nsima ya pasteur na bino? Bokopesa ye mpenza maboko, pamba te ndenge ezali koloba mokonzi moko ya celebre, totanga nkombo na ye, Papa Mobutu azali koloba boye, le président fondateur n'est pas un magicien, mais avec l'appui de tout son peuple, il peut tout. Yango elakisi que mama pasteur ndenge azali boye, azali coach monene, azali pasteur monene, azali manager Monene, kasi ba idees na ye, ba projets na ye, banani bakomema yango liboso, banani bakosala ete projet eleka na elongwa na etape ya projet ekoma realisation concrète, ezali nde yo na ngai mondimi ya, ya paroisse ya Nzoko. Na yango nde est-ce que maye manso oyo mama azali kopesa katikati na biso batata bamama, est-ce que tozali kolandaka yango, est-ce que tozali kosalelaka yango? Mama, namoni yo ozali lokola responsable mpe monene na kati ya paroisse ya Nzoko, est-ce que okoki kopesa biso eyano na esika wana? Na kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu, papa papa journaliste, biro na biso tobandi yango depuis mois de janvier, tozosala awa na mama pasteur mama Mbala Malisa mama Marie José. Kasi mosala na ye oyo ya malamu ezali komona na paroisse, mpo na ngai namoni yango ekangami na makambo misato. Ya liboso, aza makasi na mabondeli. Ya mibale, courage na ye. Ya misato, ye abombaka mabe te. Ezala na biso kati na bureau, ezala bandimi, soki amoni mabe, ye abombaka te, alobaka. Donc mpo na ngai namoni makambo wana misato, yango ezali kosalaka en tout cas misala ya mama emonana na miso ya bato. Maintenant, est-ce que ndenge nini bino bokosala que ba projet oyo ye aza na yango, yango nde ekoka komonana? Parce que kozala liboso elakisi te que yo nde moto okokombola paroisse, yo te moto okobeta ngonga, yo te moto okoyembisa nzembo, yo te oza lokola manager kaka, okopesa ba orientation. Maintenant soki opesi ba orientation, maintenant ba oyo bazali zinga zinga, c'est-à-dire bandimi, est-ce que tozwi conscience oyo esengeli mpo na komona ete ya solo mama azali na kati ya logique ya tata Simon Kimbangu? Donc tolanda ye, topesa ye maboko, pamba te ata ye tata Simon Kimbangu, Nzambe mobimba katikati na biso, si azali na posa ete to asengi biso topesa ye maboko. Est-ce que bino ya solo bozali kopesa ye maboko? Nazo kopesa motuna epai na yo, non seulement en tant que collaborateur na ye na kati ya bureau, mais aussi en tant que mondimi. Est-ce que ntango alobaka par exemple Stratégie oyo esengeli toka kolanda tosalala mpo na ko gagner par exemple plateau de 15 ans. Bon, tosala boye boye boye, cellule boye, osala boye boye boye. Est ce que tozali kolandelaka yango ndenge oyo esengeli? Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Papa journaliste, ya solo, mpo ete misala na biso mpenza emonana koleka nde kutu ezali komonana sikoyo, ebongi na biso totosa oyo mama azali kotinda biso, ezala na baselule na biso, ezala kati na paroisse. Soki akateli biso lokola la fois passée, akateli biso na baselule 100 000 100 000. Soki 100 000 wana tokokisaki yango, nde mosala oyo bazali kokumisa ya biso sikoyo tosalaki dimanche elingaki kozala moke. Donc ebongi na biso, bisika nyonso biso tozali, ntango mama atindi biso, tosala ndenge azali kotinda biso, mpo ete azali korepresente Papa Simo Kimbangu Kiangani awa na paroisse na biso ya Nzoko. So tosali nde mama azali kotinda biso, nakanisi tokozwa susu mapamboli ya koleka, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Mama pasteur, namoni ke ozali kolia, ozali ko zwa petit déjeuner, mais n'empêche que tozali na kati ya masolo oyo ezali, toloba, masolo moko ya libre, donc libre expression. Tozali kotenir compte te du décor, mais tozali kosolola afin que eservi biso mpe d'archive, mais aussi mpona kosala lokola mwa promotion ya paroisse na biso. Pamba te soki yo okumisi tata na yo te, okumisi mama na yo te, moto mosusu te akoya kokumisa tata na yo, akoya kokumisa mama na yo te, moto mosusu akokumisa paroisse na yo te, bobesi kaka yo moko mwana ndako. Donc mama, soki tozongeli na esika ya misala, natunaki yo, nasalaki tembe ke namoni na nga te o sac ya ciment, o sac ya camion ya sable. Oyo nazomona na miso ezali nde mabanga, mabanga ya solo babonzi yango, oui, mais misusu wana toloba bafer o basac ya ciment o epai baouvrier oyo bazali kosala mosala, tozomona kaka bamama na bamama bazali pembeni na nga awa. Est ce que ya solo batata bazali mpe babandi mosala na bango, ata même ya kotimola fondation? Pamba te mosala ya koconstruire mur ekobanda quand même na fondation. Mama, na esika wana olobi nini? Na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu, papa, maloba nyonso oyo otuni ngai, biloko nyonso oyo otuni ezali lokola tovandi ya tozozela kaka camion ya sable ciment ezali stocké quelque part. Ah mama, limbisa nga na kati ya yo quelque part yango ngai nalingaka komona bato fe bamona ke ya solo ciment ezali stocké quelque part. Soki esilisi petit déjeuner na yo, mama, limbisa nga avec tout le respect, est ce que okokoka komema nga tomona, tofilme bato oyo batiaka tembe bakoka komona esika nini yango nde ezali stocké? Okokende papa, problème te. Merci mama. Nakoajouter likambo moko. Moni mama na biso, mama Albertine Biabuna, azali mama diaconesse, azali mondimi ya plateau de 15 ans, mais azali kaka pembeni na biso awa. Loba kaka biso bato ozalaka, ozali pembeni, molingi kaka ozala mondimi ya kuna na mosika, azala kaka na rai awa pembeni ya ayeli biso brouette moko wana mpona paroisse. Alobi: "Mama, brouette wana namemi mpona paroisse, namemi yango mpona paroisse." Ye moko alobi: "Nake oluka mwa pata, baencercle yango na babarre de fer po ezwa makasi." Même oyo ya biso oyo tokoencercle yango na babarre de fer po ezala makasi. Ya solo papa journaliste, tokolobaka likambo te soki ozali sûr na yango te. Epai ya nsima nakende kolakisa mpona babarre de fer, tokokende epai ya papa Alphonse, azali kosala baétrier mosusu, yango wana elali wana, mosusu aza kosala kuna na nsima. Tokokende kuna ofilme, mpe tokokende côté nsima ezali stocké, ofilme mpo bato bayeba ya solo ke misala ya Nzoku ebali. Touti koluka mwa biloko mosusu neti bagamat, neti baseau somaso, toye nango ezali wana. Nyonso wana ezali kosala parti ete misala ya nzoko ebanda. Po wana ezali nde base. Eloko eza kozelisa biso awa sable. Soki sable ezala nde tosi tobandi komema mwa nsima tokende kotikaka kuna me sable. Donc eh, papa nakanisi nzoko okoki kovante te, tokoki koloba nini te. Eloko na kosenga na biso banso na nzoko toza makasi na mabondeli, mpo ngai mabondeli ezalaka biblia na ngai. Nalingaka moto anegligeaka mabondeli te. Mabondeli moto esalaka ke etombola biso, mabondeli moto esalaka ke nyonso ozali koluka ozwa. Mabondeli moto esalaka ke boyo bazali ba retraite na biso, donc bana avant naloba meme na bana naza na likambo boye boye boye, natiaka nano na mabondeli nde kotouche mwana ntango nakoloba na ye likambo asalela. C'est comme ça bomonaki sakata mosusu wana esalamaki dimanche jour ya bana na suka, babengaki nga mama, resultat ebimi combien? Bazali awa te, baza na mikili. Donc awa nayebisi bango naza kodemare mosala ya nzoko lelo, bobongisa mpe kelke saki ya nsima, botina mbongo toso aye mama tokosalela. Donc eh, papa, ngai misala na asosiaka na bana, mpo ntango ngai nakozwa mwa lipamboli, bango mpe bazwa, bana na bango mpe bazwa, bakoko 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 bakoko. Soki biso tozali kosalela yango ewuti na chaîne. Ngai nabotami na mama pasteur, nabotami na tata pasteur, mama pasteur, tata pasteur. Ntango mama azalaki viva alobaki boye na ngai, bible na ngai oyo, mwana yo akolanda likambo ya Simon Kimbangu ti na suka, ye moto akokamata bible. Parmi biso nyonso tobotama, malgre bamosusu Nzambe abengi bango, totikali biso 5. Tozalaki 10, 5 basi bake, totikali 5. Ngai nde moto naza kolanda likambo. Leki mwana nsuka oyo alandi nga azali mama surveillante, mokonzi ya la surveillance. Bo baza liboso na ngai, oyebi kaka bino bana mibali ndenge bozalaka. Ah, papa beaucoup fait pour nous, non? Mama beaucoup fait pour nous, non? Donc mpo na bango oyo tata na mama basala ekoki mpo na bango, me natiaka bango kaka na mabondeli ya mpungu. Donc papa, tokoki kokosa te na nguya ya tata Simon Kimbangu Kiangani, bamvwala misato balata biso, mama Mulika wanga azala molobeli, mpo ete soki totia mabolongo na se, ayoka mabondeli na biso, mpo mosala ya nzoko esila. Ekozala fierite mpo na biso na nzoko, ekozala na fierite na ekipe oyo etambwisi na ntango wana, ekotikala na baarchive ke de telle date à telle date kosala oyo esalama. Neti lelo todemare le 18, tosala makasi date nini, totia date molai te, mpo na avril ntango tokokende, soki Nzambe akomisi biso, il faut tokende na bafoto wana, tokokangisa bafoto biso nyonso bandimi ya nzoko na mire wana. Ngai nakoloba, papa mosala otindaki ngai na ye deux fois, olobi i boboni nanu te. Ngai nalobi te papa, naloba nake na avril, atuni nake na te, nake na eh, avril atuni, juillet atuni, octobre atuni, trois fois. Sikoyo tolance, il faut tokende kolakisa papa mosala otindaki, tala niveau tokomi, tala niveau tosali, tala oyo tosali, oyo boye boye boye, na bacontribuable oyo bakocontribue, il faut bakombo wana ezala kolakisa papa ndenge ya tiaka mosapi. Ngo nazotia mosapi na kombo moko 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 moko, aza koloba likambo na motu oyo asali mosala wana. Yango wana ntango tosengaka, kotiaka koto na matoi te, toyokaka, tosalaka mpo tozwa mapamboli ekende na bana na bakoko na bakokolono na biso, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu, amen. Amen. Merci mingi. Tozwaki mwa masolo na mama Marie José Mbala Nyalundama oyo azali pasteur ya paroisse ya Nzoko. Tosololaki mwa moke na ntina ya inauguration ya ba travaux oyo ye azali na yango na oyo etali construction ya mur, pamba te mikolo ebele mur yango esali ekweyaki, ekomaki point de passage mpo na bato mosusu ba malfrats, ndenge balobaka bandeko na biso ba policiers balobaka ba malfrats bamosusu bazali koya kosala makambo oyo elongobamaki te na kati ya lopango ya tata Simon Kimbangu. Na souci oyo mama azali na yango mpo na kopreserve patrimoine ya lingomba, mpo na kopreserve la sacralité de nos paroisses, mama alobi trop c'est trop, il faut mur etelema. Yango nde na mokolo mwa lelo ezali journée ya lancement ya batravaux ya construction ya mur na biso. Nde oyo ekotikala na biso ntango mama akosilisa komela kafe na ye, nde tokokende komona, pamba te biso tosali tembe, il faut tokoka komona esika nini ye asili kogarder to kostocker mwa ndambo ya bamatériel ya construction, notamment basaka ciment oyo ye azali kosalela to akosalela mpo na kotonga mur yango. Nde batata, bamama, topesi bino merci mpo na contribution ya bino ya ndenge na ndenge. Nde totie eliki ete ndenge mama alobi, yango nde ekosalema. Au lieu na komema bafoto epai ya papa, pourquoi pas emmener également des images vidéo oyo ekobanda? Totali portail na biso, ekomami kuna église kimbanguiste. Tolonger mur na biso na sens ya largeur ti na mopanzi epai nini ekweyaki, nde papa akomona ete ya solo mama na bana na ye ya Nzoko basili kotosa ye, batongi mur. Donc bokolimbisa biso, tokosala déplacement vers entrepôt esika nini ba matériel ya construction ezali stocké. Donc merci. Awa nde papa azali kosala balétrier. Nakanisi tozali komona oyo asali déjà yango, oyo asa monte, mosusu ezali kuna. Nyonso wana mpona mosala ya mur. Papa ferrailleur ye wana. Papa, mbote na yo. Mbote papa. Nkombo no nani? Papa Kiakaka Ndongala Lisusu. Namoni yo ozali kongumbaka bibende. Concrètement ozali kosala nini, papa? Loba na biso nani. Toza kosala mosala ya tata Nzambe. Ozali kosala mosala tata Nzambe. Bozali kosala nini? Oyo nini? Mosala nini? Toza kosala mur ya paroisse. Mur ya paroisse. Paroisse ya Nzoko. Biso nde bachrétien ya Nzoko. Soki biso tosali mosala ya paroisse te, bato mosusu bazali te bakosala yango. Oh, d'accord. Bon, maintenant mosala na yo nini? Parce que mpona kotonga tozalaka na bamaçon, tozalaka na baferrailleur, tozalaka na bamosusu bazalaka spécialité na bango nde kosalaka bacoffrage. Mais yo concrètement ozali kosala nini? Et puis nayebi te soki ya solosolo mpenza oyo ezali mpo, parce que tosali tembe, tobenti mo ndenge na mama pasteur, ye alobi ete azotongaka mur ya paroisse, donc babandi batravaux na bango mpo na kotonga. Donc maintenant ayi alobi na nga ke non, na nsima kuna tozalani bapapa na biso ferrailleur azali kobongisaka baétrier mpo na kosala mosala nyonso wana mpo na botongi mur. Yo olobi nini? Ezali ya solo ya paroisse ozali kosala, to ozali kosala mpo na compte na yo, to mama azali kolinga kokosa biso baspectateur ke tozali kosala mosala ya paroisse awa? Ozali nani? Ezali wapi? Loba nani, papa. Ezali kati ya paroisse ya Nzoko. Biso nde moto lokola ngai papa Alphonse, nayali ferrailleur. Mosala oyo na bandaka uta l'armée ti naye kobima. Donc na lingomba nasalaka mosala mosusu te, mosala na ngai nde kosalaka bibende. Lobaka, ye azofili. Nasepeli mingi lokola. Bino bajournaliste ba boye, mama kosi te, mama pasteur akosi te. Tout d'abord tosepeli mingi na mosala oyo mama aza kosalela biso. Tika ete Tata Nzambe asunga ye ti biso mpe tokokolinga te ke ah, changement ezali ye na nzoko, changement ekokosalama te. Yango wana toye, toza na esengo mingi ya kosala mosala ya Tata Nzambe. Limbisa nga na kopesa motuna moko. Kosilika te, me eza nde motuna. Ntango bino bosalaka mosala ya Tata Nzambe boye, bolukaka nini? Est-ce que ozomona te kozala kosala mosala moko ya pamba? Mieux valait que okende komela no masanga na yo to nini, kasi na ntango oyo oyi na paroisse, ozali kosala mosala ya Tata Nzambe mpo na koluka nini, mpo na kozwa nini, tata? Lokola yo olobi yango, biso moto lokola ngai nabotama na lingomba ya Tata Simo Kimbangu, bomwana na ngai tii nakomi mpaka na lingomba ya Tata Simo Kimbangu, nakosalela molimo na ngai po ete mokolo wana, mokolo ya suka, Tata Nzambe apesa ngai oyo yabongisaki mpo na ngai. C'est-à-dire lipamboli. Lipamboli, oui, lokola olobi yango. Ah. Lipamboli yango ezalaka nini? Ezalaka lokola mapa? Ezalaka nini? Esalaka nini na nzoto ya moto? Mama pasteur, yo loba na biso nani, pamba te bato balobaka lipamboli, lipamboli. Mama pasteur, lipamboli ezali nini? Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu, lipamboli, papa, ezali eloko ya motuya na nzoto ya moto. Nde papa alobaka boye, ntango lipamboli ekotaka na nzoto ya moto, ayebaka te, me okomona baakte ozali kosala ekomi positive, positive, positive. Yebaka ete lipamboli se ekoti na nzoto yango wana oza kosala baakte positive wana, nde lipamboli. Papa pasteur, yo okoki kobakisa eloko? Papa journaliste, ndenge mama pasteur alobi ezali ndenge wana. Likambo yango lere ekɔtaka nzoto ya motu, yo moko komiyebaka te, yo moko mpe komiyeba te nde eloko wana ekoti na kati ya molimo na yo, nzoto na yo mpe makambo nyonso yo komonana. Nde tozoloba mpe ndenge papa Kiaka azosala ndenge wana. Nzambe alingi ka moto aza koyeba ye moko, aza komiyeba te, pamba te aza kosala boye, omona mpe ake na ndako mpe alie mpe te. Me Nzambe kasi apesi eloko oyo ye atie ye, Nzambe moto ayebi. Kasi ye moko ntango ya kosutuka, ah, nakomi boye, nakomi nzoka nde mpona nini? Mpo na misala na ye. Misala. Ndenge ozomona ye boye, papa Dangenda aza koloba na biso nini? Ke nalingi bana nga bamusicien bosalaka. Ye azali musicien, oyo bamosusu oyo batindi zelo kuna, bamosusu baza kuna bamusicien, ngai moko mpe naza musicien. Oza komona donc mosala ya lingomba nde papa alobaki, bino bokozanga te. Donc ndenge papa Kiaka aza wana, ye a musicien, donc esengo eza mingi mpo na mama pasteur aza wana, ayebi kaza na basoda, ndenge alobaki aza na basoda na ye, parmi basoda na ye bamusicien mpe bazali. Papa Tiakaka, topesi yo merci mpe to encourage yo mpo na mosala, pamba te ya solo ndenge nayoki, lipamboli ezali eloko ya motuya, ezali eloko emonanaka na miso boye te ntango ekotaka, me ezalaka na répercussion makasi na kati ya bomoi ya moto, pamba te mingi tokanisaka ke lipamboli, moto apambolama to apambolami kaka il faut azala na mbongo ebele, ndako monene, bavoiture ya kitoko. Me lipamboli ezali eloko ya motuya, eloko ya motuya oyo tokoki kozwa exemple la santé. Moto soki azali kobela, ata soki aza na mbongo, ekomaka. Si il peut changer, soki akoki ko changer, soki akoki ko changer mbongo na ye to kosomba la santé, akosomba yango malgré l'argent qu'il a. Donc yango nde papa olobi na biso likambo ya kitoko yo oyaka kosala mpo na bomoi na yo mpo ete Tata Nzambe akanisela yo na mokolo ya suka, parce que ça ne sert pas ozala na mbongo ebele mpe kozanga bokonzi ya Tata Nzambe. Tata, topesi encore une fois merci. Peut-être ozali na likombo na maloba ya suka. Likambo nini? Lokola tozali biso nyonso, lokola tata pasteur azali, yo tata Nkengi mpo ozali, yo mpo ozali journaliste, mais avant koma journaliste ozalaki liboso Nkengi. Donc yango tolobi boye, topesi kaka merci mingi, merci mingi, toza kopesa merci, merci na mama pasteur aza motu ya paroisse. Likambo ngai nalobi, tika tata Nzambe apesa mama pasteur oyo eza kozanga na nzoto na ye, ete tata Simon Kimbangu Kangani apesa ye makasi mingi mpo adirige paroisse ya Nzoko, po ete bato mosusu baya kokamwa mpe ya solo Nzoko ezalaki boye te, po ete tozwi mama pasteur, elle est courageuse na kodirige biso. Donc tata journaliste aza na makambo mingi te koloba yango na tosilisi boye na komba tata mwana mpe mosala. Merci mingi papa Alphonse. Mama ya solo tomoni papa ferrailleur, est-ce que okoki kolakisa biso mpenza bisika mosusu oyo tokoki komona bana na yo ya paroisse bazali to kosala, mais aussi il faut tokende komona entrepôt? Ngai nakangami na esika wana parce que bakoki koloba ete ezali montage to mise en scène kaka. Mama, okomema biso wapi sikoyo? Toke esika nsima ezali nde na kolakisa bino, bongo tokokende epai bana bazosala mosala. Merci mama, toke. On va filmer pour qu'on voie ça. Hein? C'est pour motiver les chrétiens. Tu as acheté le ciment ici, tu as acheté les boulettes, tu as acheté le fer, tu as acheté les planches. Maintenant, où se trouve le ciment de la paroisse de Nzoko? Ça y est, allez, là, ça y est. Votre ciment est là. Tout ça là? Vous avez acheté d'abord une tonne. Une tonne? Oui. Une tonne. Donc, mama pasteur, olobaki no likambo ya solo, tomoni ya solo Simon na bino oyo bino bokobandela mosala. Mohamed oyo azali le commerçant oyo azali kotekela bino ba ciment a confirmé que bosombaki tonne ya ciment. C'est vrai qu'ils ont acheté une tonne, Mohamed? Oui, c'est vrai. Acheté une tonne. Une tonne, ça fait combien de sacs? Une tonne, ça fait 67 000. 20 sacs. Comme 20 sacs. 20 sacs. Oui. D'accord. Mama limbisa biso soki totiaki yo tembe, ezali mosala na biso. Biso tondimaka bindimela ndimela te mama. Tondimaka soki miso emoni nde tondimi. Thomas azalaki kosala boye na Nkolo Yesu, ye na ndenge ya masumu. Mais biso tozali kosala yango pamba te bato il faut bamona, bandima ya solo que tozali kosala aventure te, que yo mama pasteur Marie-Josée ozali kosala aventure te, mais ozali koloba makambo ya solo. Preuve à l'appui yango oyo batata ba mama bokomona nde paroisse ya Nzoko a stocké 20 sacs na ye ya ciment awa, donc une tonne mpona kobanda ba travaux ya construction ya mur na bango. Nde mama alobaki ye likambo ya solo. Une fois encore mama pasteur, tosengi na yo okoka kolimbisa biso na tembe oyo tosalaki. Mama limbisa biso, tozali bana na yo, limbisa biso na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu. Amen. Merci mama. Merci. Amen. Nde sikoyo mama tozali kokende wapi? Ya solo tomoni basaka ciment, tomoni ton na ciment na yo oyo yo entrepose awa na boutique, nde tozali kokende komona ba travailleurs na yo baza esika nini? Bazali na moins esika bazali ko creuser esika tokobandela kotonga mingi. Donc toza kokende vers epai bango bazali, toza kosunda na se. Limbisa nga papa, mama, ezali ba travailleurs te, kasi bazali bandimi ya nzoko, ba travailleurs basali yanga na papa Simon Kimbangu. Bolimbisa ngai ntango mosusu maloba soki tolobi mpe mingi, mwa mabaku ezangaka te. Nde mama tokoki kokende. Tozali kokende, tokei. Tozolanda yo mama. Tela. Journaliste aza kuna. Mbote na bino batata. Namoni bino awa bozotimolaka, bozobonzaka mabanga, bozobonzaka mabanga na moi makasi boye. Oyo lopango ya nani? Tata journaliste, oyo ezali Nzoko, paroisse Kimbangiste ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. Eza paroisse Kimbangiste? Oui. Ezali lopango ya moto te? Ya moto te, me ya ye moko Simon Kimbangu Kiangani moto apesaki biso yango po tosalelaka misala na ye na kati ya lopango oyo. Awa bozali kosala nini? Awa toza Pamba te toyokaki pasteur na bino azali koloba na biso mokolo ya eyenga ke lobi lobi mardi mardi il faut début ya travaux ya construction ya mur. Donc bino bozali kosala nini concrètement awa? Biso toza kosala mosala ya mur. Mur ekweyaka na mopepe ya mbula oyo elekaka avant mama pasteur kutu akoma na kati ya paroisse oyo. Na boye aye awa na kati ya paroisse ya Nzoko, asali tour na Nkamba epai ya ye moko mokonzi ya bule, ake kopesa sango. Mokonzi ya bule apesi mitindo akangela ye lopango oyo na lombango, po ete makambo mingi eza kosalema na kati ya lopango oyo bayini baza kosala na kati. Donc na lombango il faut asilisa nanu kokanga lopango oyo, amemela ye bafoto ya clôture. Mama mpe lokola asali makasi, asui mwa quelque chose, c'est pour cela abengi biso bana na ye mokolo ya lelo ya le 18 décembre toya kobanda mosala oyo mokonzi ya bule apesaki na ye. Donc c'est pour cela ozomona biso awa toza confondi biso nyonso na ba manœuvre na ba ouvrier, toza kobanda mokolo ya lelo mosala ya mur. Donc oyo mama pasteur alobaki mokolo ya eyenga, donc ezali likambo ya solo. Ezali ya solo, puisque yo moko ezali lopango ya moto te, ya moto te, kasi lopango ya papa Simon Kimbangu. Ntango mosusu ezali mwa cope na bino moko boye. Te, eza cope te. Ezali lopango ya oyo eza lopango ye moko papa Simon Kimbangu. Ya papa Simon Kimbangu. Oyo apesili mitilo ke bambuta nyonso mokolo ya vendredi bamataka awa mpona kosalaka mabondeli ya paroisse. D'accord. Papa, namoni ozali lokola chef de travaux awa, mais ntango tobandaki omilakisamaki te epai ya bato. Yo kombo na yo nani? Ngai papa Mena Daniel, aza mwana courant de dirigeant. Mama mokonzi a charge ngai mpo ete nazala na liboso ya mosala oyo. Donc c'est pour cela oza komona ngai nazali ensemble na baninga na ngai, donc tozo travailler ensemble. Donc biso awa biso nyonso tu na ba manœuvre na biso oyo toyebi mosala tozali confondi. C'est pour cela toza kosala mosala na biso awa po ekende liboso ye sila. Tozosenga na papa Simon Kimbangu ye moko moto apesi biso mosala oyo, afongolela biso mama azwa makoki po ete akoka kosisa mosala, akende kolakisa ye bafoto ndenge ye moko asengaki na ye. D'accord. Namonaki moninga na yo kuna alobaki na ngai ke ye azali ferrailleur, mosala oyo ye ayekola depuis ntango azalaki nani bolenge. Yo ozali na qualification nini? Ozali nani? Bon, ngai nazali, nakoki koloba ke nazali contre maître na maçon, na maçonnerie. Donc ndenge ye azali, nga mpe naza ndenge wana, nasalaka la maçonnerie. Donc na bâtiment misala mibale kaka nasalaka te, électricité na la plomberie. Mais oyo etikali wana nyonso tosalaka. Natunaki ye, ye ntango asalaka boye asalaka mpo na nini? Bon. Yo mpe lokola otiki ndako na yo, otiki fufu na yo, otiki makambo na yo ya mokili, oye awa mpo na nini? Mpo na koluka nini? Bon. Awa koya na biso mpona kosala na kati ya lopango, likambo ya liboso eza neti moto baza kotuna ye, yo okendeke ndako ya Nzambe mpo na nini? Tokendeke ndako ya Nzambe mpona koyoka liboso matei, matei wana ebongola yo na mokolo ya suka wana okoka kozwa lobiko. Biso toza kosala, papa Simon Kimbangu Kiangani apesi biso makambo misato: bolingo, mibeko, misala. Ye alobi, bana na ngai, bosala misala na ngai, po ete misala yango moto korachete bino, oyo ekobatela bino mpe na makambo ebele. Bitumba ebele ya mokili ekoki koyela bino, me soki oza na kati ya misala ekoki korachete yo. D'accord. Est-ce que mosala oyo bino bobandi bokosukisa yango, to ezali kaka lokola balobaka tia twa nianga, donc feu de paille epeli wa après esili nango? Qu'est-ce que vous en pensez? Bon, mosala oyo biso toza kopesa yango na ye moko, puisque mpona kosisa mosala oyo ezo koluka nde mbongo. Soki papa afongoli biso ndenge volonté ya ye moko ezali, mbongo ezali, biso mpe tozosala. Soki tofandi, yebake materiel ya kosalela esuki, donc biso mpe moya kosala biso ezali. Soki ezali, tozali disponible jusqu'à la fin ya mosala. Mais matériel oyo bino bobandi batravaux, oyo bino bozwi yango, batravaux oyo bino bozwi mpona kobanda batravaux, bozwili yango wapi? Matériel ezali cotisation, ezali bandeko na biso ya bonne volonté na Kinswegi baza koya kopesaka badon epa mama pasteur. Mingi ezwami na badon, don ya moto na ye na mayele aye kopesa sa biso toyeba na oyo tosali mwa difro difro na makambo ya nsinzani. Mama pasteur asangisi lokola amoni ke bo sikoyo tokoki kodemare, c'est pour cela todemare, mais eza insuffisant. Nini yo okoki koloba na bandeko misusu oyo bazali kotraine na bango na banzela, bazali kosala eloko moko te, mais au lieu aya kopesa biso bino maboko, bazali kotraine na bango na banzela? Conseil nini okoki kopesa bango na ntango oyo? Oyo bakimbangisi mpe banokimbangisi. Bakimbangisi, pamba te mosala papa Simon Kimbangu, bato nani bacomprendre yango te ke ezali mosala mpo na kobikisa loposo moyindo, mpo na kobikisa mabota na biso. Mais nazo koloba actuellement na bakimbangisi, pamba te bakimbangisi mosusu bazali, tobenga bango kaka bakimbangiste, baza na bango bakimbangisi mpenza ya solo te. Yo conseil nini okoki kopesa na batata bamama ya ndenge wana? Bamama ya ndenge wana, avant kutu ngai napesa bango toli, nakosenga liboso na papa Simon Kimbangu Kiangani a faire comprendre bango valeur ya mosala oyo, ou bien valeur ya tata oyo tozo kolanda, puisque moto akoki kolanda mutu soki oyebi nde ntina te na valeur na ye te, moye olanda ye eza te. Bamosusu bayaka na kati ya eglise na biso, ezalaka comme neti kaka na amateur, amoni nakoki kozwa exemple, papa Beye aza na kimbangisi, nakoti na kimbangisi na nsima na ye, mais ti mama ye likambo oyo papa Beye afandeli na kimbangisi, ye ayebi yango te. Donc bayakaka na loyenge. Na loyenge. Donc c'est pour cela ekika sala kumbashi kati zaba abe yi bwatu niveau le niveau le lupango yo bukatula ba zebe la balo acho batula be papa despite mwino gamu nchitu kweli. Poto tusawu. Ah, kula chidi. Katuka ndi chibaka kuchi foka kwela ba babuisa parche babuisa parche kuchibili cha fa kwa sababu tu chiba salite bwaka ibobera. Ouais, donc tozalaki na conseil nini esengeli okoki kopesa na baoyo bazali kocomprendre te importance ya kosalaka misala ya lingomba? Conseil nini okoki kopesa epai na bango? Bo bandeko na biso wana, likambo ya liboso, mpo bayebi nanu ntina ya kimbangisme te, ntina bakotelaki na lingomba bayina yango te. Bamosusu bayaka na kimbangisme na loyenge: a moninga na ngai aza kuna, mama na ngai, leki na ngai. Mais but vraiment oyo ya sikisiki oyo akotelaki ayebi te ke ye soki akotaki na lingomba ezali mpona koya kobikisa molimo na ye na mokolo ya suka. Moto ya ndenge wana, soki ayebi makambo wana te, akosala ni n'importe quoi. Soki alingi aye, soki alingi te akoki koya. Donc papa Simoki Bokengani, il faut akota na mitema ya bato wana, à faire comprendre bango ye moko. Donc toli opesi na epai na bango ezali bayakaka na ndako ya Nzambe mpo na koyoka, koluka koyeba ntina likambo. Une fois que basaisir message, nde bakota mpe na misala mpo bazwa mpe lipamboli mpe lobiko. Voilà. Merci papa. Ye asalaki mayele mayebisi lipa na ye, biso mpe tokosala ndenge wana epanche biso mpe. Donc biso mpe tokokolisa ti kote ebali awa eye boye, tosala pan mai sikoyo mpona kolekaka na kati aparke ya wana oyo mai na kala ebanda koleka awa. Bakorenforce lisusu. Mpo na koevite ke mai ekota, mais érosion mingimingi ezalaka parce que mai ememaka mabele. Soki ezali na eloko ekoki te kokangisa yango to kosimba mabele efanda sur place, yango nde tomonaka mingi ma érosion, parce que mai tosous-estimaka yango te, ezalaka na makasi moko. Lokwa soki eza na makasi te, ezalaka na makasi mpe edétruire makambo ebele. Okomona te bamino na biso, soki tomoni kuna nakana te, soki parti wana ezalaki na kati, ezalaki na libanda, parti wana, fondation wana oyo ya liboso oyo te, oyo ya sika epai ya sika ebandi, ezalaki na kati to ezalaki libanda? Ezalaki libanda. Ozomona kaka on dirait mwa limite etimoni moke, mai mosika oyo kotia boye, ezobwaka boye, après ezotiola. Ntango ezotiolaka, ezokomemaka mabele. Mama pasteur, ozali na mosala makasi, mosala monene. C'est même l'équivalent peut-être ya kotonga ndako mobimba to mwa boutique mobimba. Mais nous savons que Dieu est avec vous. Na makasi ya Tata Nzambe okolonga, pamba te oye mpo na kosala te, kasi oye mpo na kosala, mpe olingi mpe kotia elembo na yo na paroisse oyo ya Nzoko. C'est vrai que yo okoleka na yo, mais biso bana Nzoko tokotikala kokanisela yo à travers les œuvres. Maman, vous êtes la bonne voie. Félicitations et bon courage. Tosilisi na biso mwa reportage na biso ya moke tozalaki yango na ntina ya ebandeli ya bapro ya lancement ya batravaux na ntina ya paroisse na biso ya Nzoko. Nde elika na biso ezali ete tokozonga awa na nsima mwa mikolo mpo na kosala évaluation ya niveau de travaux ya paroisse. C'est vrai que mosala ezali ya mingi. Nous encore nous appelons toutes les personnes oyo bakozala na possibilité ya kotala mwa baimage oyo na kosassocie na paroisse ya Nzoko mpo na kotonga paroisse oyo ya tata Simon Kimbangu. Akoma tata, mwana mpe tata.